La baronne Karine Mokonzi, Nzembu oyo zako yoka, elobini nyango. Nzembu elobi, eh? Akati balia ya seliba, oh Jésus, oh, toyaka migugu, ah, yesu akangon, lelo tokoma sembe, sembe, eh, likolo nzambo yo, tozalaka bashome, ah, yesu akangon, toyebana lelo monde entier. Likolo nzambo yo, tozalaka na seliba, yesu akangoli yo, bientôt ba marié ah, likolo nzambo yo, tozalaka na stérile, yesu akangoli yo, tokoma ba mère double, likolo nzambo, eh, na monso wana yo zolo, banzamba salaka te, baniko siya, loba, salaka te, Jésus yo, Zenga mambo le kisi final. Chengene pime la rabiso ba visa. Ah, likolo nzambo yo. Tokota chengene. Tokota chengene sans visa. Likolo nzambo yo. Bongo na manso wana yo zolo ba. Zamba salakade. Sia. Mokili yango atuka ezali penza elenki. Zenga mambu, mama nanga, oye jayeli mwana gimpumbulu. Baboto liona langi, mama nanga. Mekarini Mokonzi, ye muninga na yo, alobaki ke, mapamboli ezaya ye. Me yondenge nini, ozo yemba nzembo yo. Ebongi, batuba yemba yango, muninga na yo, jayeli sho, nalipasa na yo. Carmen Odia, bandila ngonanu, nzembo angolo vinini. Nzembo elobi, eh? Akati balia ya seliba, oh Jésus, oh, toyaka migugu, ah, yesu akangon, lelo tokoma sembe, sembe, eh, likolo nzambo yo, tozalaka bashome, ah, yesu akangon, toyebana lelo monde entier, likolo nzambo yo, tozalaka na seliba. Yesu akangoli yo, bientôt ba marié ah, likolo nzambo yo, tozalaka na stérile. Yesu akangoli yo, tokoma ba mère double, likolo nzambo. Eh, na monso wana yo zolo, banzamba salaka te, baniko siya, loba, salaka te. Jésus yo, Jésus yo. Zenga mambo le kisi final. Chengene pime la rabiso ba visa. Ah, likolo nzambo yo. Tokota chengene. Tokota chengene sans visa. Likolo nzambo yo. Bongo na manso wana yo zolo ba. Zamba salaka te. Sia. Mokili yango atuka eza penza gu elangi. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonets. Mbote ba toyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote ba namike na ba bébé. Mbote ba Sainte Noirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. Alors, normalement, Karine Mokonzi, il fallait akota maki. Maki y examen d'état te, maki ya oyeleke examen d'état. Abombama, abimakaka, mukolo oyeko zara le 24. Si manango akobimali susu le 7. Me Karine Mokonzi alobi kete, lokola bango na yebite soki baza kombie po mwoye kukonte bango izate. Misusu bazanga kombo. Alor Karine Mokonzi aye abini aluen kolo pe achemba la moko zenga mambu. Gana yeba kate Karine Mokonzi azalaga pe mukongo aki kongo mwana gimpumbulu kuna na langi na yoba zwi. Mapamboli, olobaki ezaya yo, olobaki yango na ba parabole.
tala Karine Mokonzi la baronne, ye pa pesi bino, yango na ba parabole, me ya pesi ango, na ko bina, pe a ningisi nzoto, bongo tala nzoto ango. De, e bonga gina kanga misu, na kwa kanga nzemba pamba, parce que, ma sumo yo, oyo na ko mema, kaka na ko mona ya pamba. Bon, en tout cas, ba angeli bako comprende ngayi, bako explique nkolo ke, ma sumo nga na mone zaya bilengi, ko sepelisa misu kwa. Tigre, zala kalme, zala kalme, na za musika vre bako banga na ote. En plus, ngalaza, Karine Mokonzi, no, yaka ngaka misu pana yo, Karine Mokonzi, alingi yo, tigre noir, sans divorce, ye a prononcé déjà ki, ye, bolingo ya ye, na yo, tigre noir, et zali sans divorce. Nanu kutu batunye na mechele merte, nanu batunye na pasterte, me yeza pesi réponse. Chiliwa, soki likambezali alali na mabele. Donc, tangu bakotu na yeke, awa, olingiye, na mabena malamu, tangu yako loba wii, sa loba yango kala, aloba yako te bele, yango zala kalme. Papa robo, akoko sepele za misu te porukwa, fo misu sepele mwa muke, ko zala te egoiste te. Mokili yango, aduka, eza penze elengi. Elengi, oh la baron Karine Mokonzi. Pesa biso bilengi. Aya ya. Me, Jayel, ndengi ni bino boza kuna. Mapamboli wezalaki ya yo. Yango wana bayembi na nte mute uza na mapamboli mususu. Bon, weza journe na yote. Chika na chika. Chika nga na vanda na ngayi. Chika, Carmen, oe diakuna zako lela. Posa ko suicide, li pasa banda kende ya chikala. Ezaka normal na ebike ezalaka toujours bongo. Soki ntimba na ntuzi, moko a voyage, moko a chikala ka vraiment na souci li pasa na ya kei. Bon, eza bongo to sala nini. Kuna pe oyabino landu, ritmi samu, yepe kuna chikite. Ah, nzoka boza mapasa misatu. Timba nzuzi na landu. Landu pe yepe alakisaki maputa na ye oe bokolata la jura mariage na ye. Bien sir, bashanzaki date, balongoli Desambre, menazo muna neta zo kosa biso. Awe ya obala kakana Desambre. Me bon, awawa ne, nzembu nde mute kati makambu. Nzembu elakisi mapamboli sokeza pa enani. Mapamboli zakaka pa ya la barone. Oya bino ya ndambu ndambu. En tout cas, bino pe mapamboleza pour Karine Mokonzi. Azalaka négoïste te. Koma kom égoïste na mapamboli. Atika li bino pe ndambu a mapamboli a bwake li bino. Ko bina ya binaka. Ko sambela ya sambelaka. Asambelaka pona biso tu. Yo kanja sambelaka pona nani. Pona yekaka no égoïste kote kuna zate. Soka zako kabola ma pizza. Soka zako kabola champagne na ye. Soka zako kabola ndaku na yebo pase ma vrai moment. Surtout na climatiseur. Eske biloko bongo. Bongo siko ma pamboli. Ako kabangote. Ako kabola. Kakande. Yonde kuna Jayel mwana gimpungulu. Olobi ma pamboli za pona yo. Yo na mwone oza egoiste. Oza egoiste. Bon, na yebite. Me lobeli wana. Ezo la kisanete oza egoiste. Soki na tali li susu. Ndengo loba kike. Na lesi batwe bele. Na kombo nanga. Na kanisa ke zagi ya solo. Tamu na vondi buwe. Neko komprande. Karini ndemu da lesi batwe bele. Kolesa kakache. Abongisi batwe bele. Abalisi batwe bele. Asombeli batwe bele. Besans. Avoyeje sele batwe bele. Abongisi li batwe bele. Vi. Yende ezako monana. Siko ya yope na ndimaki. Metangu na laliboy. Angelu muka lamunanga alamusinga. Lamuka mbangu. Na lamuka boye. Na yeko tale mishomba lamuke bimi. Oyo zako pekisa fivyeti na kombo na yo. Galobi ambo. Pourquoi zako pekisa? Ye mutazo pesa batu kombo nebalia. Na yeko tala boye. Nga ipo lobela ngai. O papa robo. Botika kombo na nga. Ambo. Nzoka nde mwana kimpumbulo za lukute. Yote olia na kombo na yote. No. No. Na bosani, yo to lia na kombo na yo, c'est vrai. Me otika te to lia na kombo na yo. Posoko tika ki, ba lia na kombo no, de fivezi ma yemba.
ye palia na kombono. O pekisa. Yo tika motute, me to liana ngona makasi. Ko liande, oui, to liana komondo. Me o tike la biso, to liana kombono, wana lukutia. Yango wana, mapamboli, ezapa na yote, parabolo lobaki, nandimite. Mapamboli oza nango, ezakaka. Ya oyo tozomo na liboso, la baronne, nde komwasyo yo. Oyo nde, azako kabola mapamboli, lokola sanze bimina likolo, ezako kwa ila moko na mutu. Ah, la baronne, mama YouTube, nana chaso so tembe na yo. Continue boye, pesa bilengi. Kolo batela la baronne, posokipe la baronne. Awa zati na mokilioyo, biso toko suka boni. Mokilioyo ko beba, vomye kutu. Ebongi na continue ko lobate, parseke balingi baye balika muna ko lobali susu, mena bombi yango. Toze la Karine mokonzi la baronne, akota nanu maki, abima mokolo wana, jurji. Oyo mokileko ningana. Ay, Karine mokonzi, soki po kokota te, continue kopesa biso bilengi, pourquoi ngana boya. Miso ezako sepela, muteme ezako sepela, nyonso ezako sepela. Tigre noir zala kalme, nyonso te, sauf moko. Bo, inti naloba, zala kalme kotikuna. Nasukisi awa, otika la malamu, et ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakomba. Hein? Congolaise TV. Bon te bele partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Olanda, Elengyakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, je suis Kalenga Komba, Congolais TV, vraiment. Rambo Nazana, chef de la chaîne Topo, qui a posté la vidéo JP qui a mandat à Ebos, et Ebos, Yanni, Amaya, Nanji. Donc, on va se mettre dans le monde à Zaki. Ya boss na biso JP qui a ma. Eh, nous sommes là. Ba boss bazali. Eh, JP qui a ma. Le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss mbote belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Olanda Elengyakomba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss wana na pesa vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis en train de combattre, comme on laisse dire vivement. Rambo Nazana, chef de la chaîne Topo, qui a posté la vidéo JP qui a mandat à Ebos, et Ebos, Yanni, Amaya, Nanji. Donc, on va se mettre dans le monde la Zaki. Ya boss na biso JP Kiyama. Eh, nous sommes là. Ba boss bazali. Eh, JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss des boss.